Bako respecter moi si ndenge ba respecter moi sa cause na yo. Ceux qui respectera moi si la famille na yo, bande ko ba respecter moi si. Baso fandi ki ba mibali baso umela te parce que mibali baso choquer basi na bango. Tango yo so bimana ser wana lelo. Ser wana lingi yo wana lokote. Olala kapa na bino. Ata fouchette aux alangote. Lelo ba prière à moi si wana, ba faire à moi si wana, zamba au tomboli yo. O comme la position songolo pakala. Et comme yete. Au moins de au côté ma bena katanda pa malade kidi. Bonjour, bonsoir, réseau dépend de Kanaer Okuta. Na émission Femme Sage. En tout cas, tika kimia na nzambe eza la partage na biso nyonso au besoin attend ya kolanda malolo malgré vous eza mabe na bina yana sauver bande konangai ya mbona nyonso tozong samatondi et pas ya nzambe tata. Merci Seigneur pour na pema oyo pesinga na maboni nanga tiko pesa biso liso molimo to comprendre ni nezoleka na sena moi oyo batela biso mois de décembre ezala moi lipamboli ngai na babone nanga na kombo na Yesu Masia. Amen. Merci beaucoup en tout cas tous s'abonner, tous aimer, tous partager, surtout vidéo oyo partager ngo eza vraiment très important. Na embango pour na sauver bande kwa basi parce que likambo yo e comme la bande kwa basi bande kwa mibali o baza pe faible baza victime na likambo ngo likambo eza nini. En tout cas, vous êtes beba na ba prière bo supporter ngaka na voix mabe oyo. Bande ko likambo eza nini famille na ngai. Lelo réseaux sociaux bazo lia batu ba mbongo. Baza ko escroquer batu. Surtout bana basi. Bozala mayele bande konanga. Eza association munene. Pe okomona ba numéro eza ya awate. Numéro tika la komona code biso ate. Ba numéro zaka ya États-Unis, ya France, par-ci par-là. Sokoza evete ba kolia yo mbongo. Bande kolanga. Nga tellement ko la pesanga moi maele ya mukie wana na débrouillana ngona comprendre bango facilement. Pe na osala bango boye. Obwaki. Na osala bango boye obwaki. Yaya. Prévaner les kambuni na ngina loba yaya nanga. Bande konangai Western Union wapi yango Yesu yaya oh nan ya liboso preva liboso Western Union so tali kuna omona identité na ngai na si bozo mona mo bien identité ezenga so botali montant bomona 15 000 euros 15 000 euros. Bande koyo bazali banda mboka. Kande ba escroka batu mbongo balobi bazala posa na sunga na mema mbongo yo na ofelina kombwa nzambe na minoko na bango ya balobi baza ya catholique baza batu ba catholique tala baza ko escroquer batu baza ko kosa na ba identité batu. Église catholique oyo eza respectueuse ya eza respect français mouboulou bon comprendre. Église catholique a batu ba komi ko sali réputation église catholique baza fondation baza libanda mboka bazo sunga na memela bango 15 000 na ofelina nga pe na bi problème ezate na za ofelina na kindaka na bumbu botinda mbongo ba bi ba otinda 15 000 dollars 15 000 euros na bi problème te botinda nga na yeba ki déjà source na bango pe na yeba ba suka wapi pe sa identité na tindi identité na nga parce que na yebi ke mbongo na nga te kendo felina na tindi carte électeur na mona pou ba tindeli nga atindi nanu azana na banque akangi photo tala imagine toi ba yaya quand des ala rabalinga batina mbongo za la secret yo mona muto atindi lombongo solo akena banque bandiko so ta okanga ba photo bazaka wapi soko za miso nga te ba kolia mbongo atindeli nga la photo ndenge otinda mbongo na banque na zupe photo na kotinga bi OK problème te atindi
chose grave yaya code ezalaka 10 code 8 prise asuka babendi babetinga balobi natindela bango $200 natindela bango $200 mpo nazwa accès ya retire mbongo nayebisi bango badeko naliswa pongo $200 boli botinda mbongo yanga te ekende ofelina intérêt na ngani na kati ya mbongo wana oyo ngana obima na obimisa $200 ya pasi napesa bino mpo na retire $15,000 en tout cas naza mbongo wana te bandeko na nga balobaka nini nyonso eutaka na ambassade ya Cameroun bazolia bato bambongo mwana nga azalaki victime balie 80,000 francs soki ayokaka nga baninga balia ete nesi bango baza baescroka bato batindaka baplante baappareil batindela olenga omonisaki wana natindi mbongo na kati soki okeyo kobimisa mbongo baza koescroke bato misusu Samuel Eto'o bandeko bazolia mbongo na kombo ya Samuel Eto'o bakobengo na appel vidéo il faut zala misu association yango ya nazala ba preuve yango ya Samuel Eto'o fondation Samuel Eto'o fils bozomona baotinda $5,000 na enregistré na fondation ngabi nani wana ko enregistré na fondation bamoni na obenga bango te babengi ngai madame monsieur Patrick auta na Cameroun azobenga yo tinda $100 po ba enregistré yo to tinda $5,000 ngabi papa na place à $5,000 botinda $4,900 bolongola sambo futa nye bazomona nga bandoki ya ba numéro pesa ya ate ba numéro libanda mboka taka ndevo na ngeza mabe zwa vidéo partager sauver bandeko basi ya réseaux sociaux bazolia batu mambongo bako bengo pe appel vidéo mindele en plus soki olingo yeba lande la voix na appel vidéo en tout cas bo excusez nga voix za mabe na epona sauver bino soki oza misupete balio mbongo apaso tozobunda bana biso bamela bamiliki balio mbongo kaboye mama bakobengo appel vidéo omona pe Samuel Eto'o pene omoni appel na ye nga nazalaki lisu mulai nazoyoka maloba na munoko ebalana te maloba na munoko ebalana te ntango na atosi sosola na bengi ye nabisi papa maloba na yo na munoko na yo ekende ndenge moko te arépondre nga lobi peut-être chez vous la connexion eza perturbée ya na munoko na voix connexion eza perturbée ndenge nini. En tout cas partagez vidéo kozala misu elala te sauver bandeko na yo boyo lio mbongo batu na projet ni ozala ngo la vie osala ata nzamba pambolaka batu nyonso na Bible baleka na temps ya galère kala wow €15,000 yaya wow $5,000 kada le pamba boy non nzamba travaille ka bongo te nzamba sala ka bongo te ya nzambe ekenda ko comprendre que o eza nzambe soki poza misuga bakoza musika tala kombo nzambe na munoko na bango a fondation catholique ale baza posa basunga mboko keno felina nga nazala be preuve nazala ba preuve na kati ya ba telefone ba preuve ezali ba conversation ezali tina ba Facebook ezali ya partager vidéo totika ko salir église catholique soko za la poso escroquer bato nebi ke baza ba congolais bazo kosa bazo ta ba photo mindele ba partager ba photo mindele au monde na profil photo mindele mais ça mindele te a obenga yo azubi lokatela munoko tala soki mundela lo ba anglais o comprendre tonalité na ye mais ba oyo bazo zo biloko ba otela munoko bazo kanga bazolo pour mona ke voix tonalité na ye aza américain. En tout cas partagez, abonnez, aimez nzamba ozanga te kopambola yo tala musana osala
na komi na ba vidéo combien mais bozolinga ko s'abonner te bosunga ndeko na bino bo s'abonner makambo ebele ezali nazali swa pongo kombo la ngezara pongo naza aigle na mona rata nyoka lekina atal nyoka alekina ciment parce que Dieu m'a donné la sagesse l'intelligence pour na recevoir famille na nga na carte internet yo ozana poso soutenir nga jusqu'à là na sala émission na téléphone so osombeli nga caméra nzamba ozanga te ko pambola yo nganga nazana nga marié ata boye ndenge nini madame je suis occupée je suis engagée je l'aime mon mari je l'adore c'est mon papouche, mon adoré, Ato Balouki, Ato Kiti. Mon mari s'appelle Israël Mbala Kizungu Jonathan, mon adoré, mon papouche, mon amour, le père de mes enfants. Je l'aime, je l'adore. Je craque. Hein? Mon arandoso monawana. Parce que Marie, Sarah, Abando Ben Abraham, Seigneur. Ça c'est mon Seigneur. Mbala c'est mon Seigneur. Ciao, bye bye. Bako respecter moi sindenge, bako respecter moi sa cause na yo. Ceux qui respectera moi si la famille na yo, bande comment peut respecter moi si. Baso fandi ki ba mibali baso umela te parce que mibali baso choqué basi na bango. Tango yo so bimana ser wana lelo. Ser wana lingi yo wana lokote. Olala kapana bino. Ata fouchette aux anangote. Lelo ba prière à moi siwana, ba faire à moi siwana, zamba o tomboli yo. O comme na position songolo pakala. Et comme ayete. O monde te okota mabe na kata ndako, malade kidi